bilo <laughs> ya mikolo oyo tvpri de eriomiolo bonjour bonjour chalom bien-emi balandi biso ya bozongi na makomi na nzela ya free tv caprice <laughs> molobeli e e e mm. na bino pifila désert lelo nazwami bongo na nzela na bozongi na makomi mpona kokabola mai toza na ngo mai tolingi tokabola mpona biso na bandeko to partagé na mwa analyse moke ndenge nalobaka toza bapandi sango lelo na seretrouver lelo na kati ya rubrique oyo ya bozongi na makomi retour aux écriture bien emé shalom shalom balandi biso lelo tokokabola lisolo oyo ezolobama ya paster denilesi ya marcelo tounas epuis na mama cideju si mampata na kobanda na lisolo ya mama sirvil mampata napesi yo bamboti esiko ozali mama na gladis mama na exorcé femme modèle mama sirvil mampata bamboti ebele pai ozwami nakanisi okoyoka oudio na nga oyo ekokomela yo félicitation na mosala oyo osalaka nzambe alola apambola yo nzambe abakisela yo lisusu ba sagesse ba intelligence ebele amema yo lisusu emprofonder ya makomi oyo ya bonzambe mpo okoka kososola lisusu malamu bieneme nalingi natalisa na bandeko bolanda biso ndange naloba mpona mama cidej si mapata baprofesie oyo bozwelaka ye mama wana bieneme so oza na posa osenga ye mbongo oza na mposa ayeba yo atia yoka luka ye emprive solola na ye mama nasepelaka na yo mama nalingaka yo nalingi oyebanga mama nalingi okabelanga mbongo nalingi opesanga boye osunganga kende koluka mama sylvie mampata me oyo nalingi naloba arete nde ya kopesa baprophésie oyo eza nango ya lokuta baprohétie oyo eza dine te concernant mama sylvie mampata no mama oyo setdame abengami paster mama paster servante de l éternel mpe importe ya titre ye aza nango alorske bino te bato bobenga ye aya kosalela nzambe bino te bato boyebi elokonini epusa ye aya kolobaka makambo ya bonzambe arrete ya kozwelaka ye baprofetie mpo baprofesie mosusu ezopiana kanda esepelisa te bien-eme sok aza ya nzambe nzambe moto ayebi soki aza mpe ya nzambe te nzambe moto ayebi soki ya sesntwik aza azwa appele ya nzambe mpo asalela nzambe me botika ya asala mosala na ye botika ateya botika alobelaka maloba ya nzambe me bien eme soki yo ndekookendaka kuna yo nde omoni maloba oyo azoloba ngai na aza convenci te na yango predication na ye esepelisaka nga Ko te kokende te ye azobenga yo te ye azoteya liloba ye azoloba soki yo monika asalelaka nzambe na bosolo te kokende te koyoka mateya na ye te parceqe ntango yo ozo ya koleka mpo ya kopesela ye baprofésie ya lokuta mpo ya kosalela ye baanalyse ya kokritique aza un for serviter de dieu aza servante de l' éternel te bien emi nana yebi kati ya mama sileji mapata yo okai nana yebi oyo ya alobaka eza ya lokuta nana yebi ya asalaka na nini oyo na bosolo te nzambe kaa moto ayebi la bible edi na livre ya jérémie 179 se dieu qi examine le cœur elr nzambe moto ayebi motema ya moto arreté yaoya komemela ye baprofésie ebele ya lokuta na lokuta ye moko ayebi soki nzambe abenga ye epai wana oyo ye azosala gloire à dieu soki mpe nzambe te moto abenga ye gloireàdieu nzambe ye moko na nsuka na yango ayebi ntango akosala triage na ye me bolingi koya ko contraduire toujours bamakambo na ye pourkui nayebara te mpo na nini bolingaka koya kosemele na vi ya mama oyo bolingaka bosangisa vi spirituele na ye bonzambe na ye makambo na ye na oyo etali metie ya mobali na ye wer ason cet n artiste wrason aza moto oyo ayembaka na ye miziki na ye cedon oyo ya ye soki wer aza na bakisi soki wr aza soki ndenge nini mpe importe bojijaka eza ye na kwin na ye mama sidg abala libala aza mosali na nzambe ye pe abengami na ndenge na ye botika kosangisa ko yango bosalayango elokomoko t aza mobali na ye ntangoeza makambona bango yapleeza yabango yauplentango eza bavi na bango eza i na bango, bango privé sebie hacun abengami na mosala oyo ye abengami bino bolobi ke basangisaka lmière na tnebre te nana yebisi bino kewer azalaka tnebre na na alobi ke norware azatenebre aza na misala mabe etu etu mama silijimampata aza servante de l'éternel te akosaka bino bokoti na mitema na bango bino boye bozwi place ya nzambe mpo bojuje bango bozojuje mama oyo trop mingi bokomi kobimisila ye baprofesie nga namonelaki yo vision nzambe alobi changer nzambe alobi boye sino to komona loboko na nzambe ye moko pe aza servente de l éternel ye moko pe aza capable aobondela ayebi atangaka bible ayebi makomi ya nzambe soki eza bosolo te oyo nzambe abengela ye sukasuka misala emonana kaka botika mobali na ye mosala asalaka aza na domaine na ye ya mosala na ye oyo ya misike misike na ye oyo ayokaka boyokaka esepelisaka bato mamasidej mampata prédication na ye mpe esepelisaka bato soki yo esepelisaka yo te ye mpe esepelisaka yo te mekoyoka te boye na ba bavisio moko boye baprofesie mpo bo bozwa mbongo mpo bo boluka bo apusana batya binoka meza malamu te bolingi bobimela ya koya koloba likambo moko ya moto oyo azokipa ata bino te yango nakosɛnga epa ya bamasi dejmapata zonga mingi na makolo ya nzambe lisusu na nsi na talisayo likambo oyo maser nayebisako naloba likambo oyo mingi kozala mingi na media te zwakata na yo vriman ya bapriere merci déjà félicitation na ntemp ozwaka mpo na bana vrime mosala ezomonana nzambe apambola yo vrmen oza fa modèle so botali mama oyo azalaka f modèle parmi basi ya bamisicien toza na bango na kongo aza mama moko donc azosala mosala moko asalakapabonzambe m na vi ya bana azkoinvestire ebele na te m oyo alakisaka kiboama nayetnobazbazaazk félicitation mama vraime botika mama oyo asala vi na ye ndenge amemelaka makambo na ye na bonzambe boya kosangisaka makambo na ye ya bonzambe te namakambo oyo internet ngai napesaki oyo consel mingi nalobaka naye piti so kolandaka bamessage na nga kozala tro na visibilité ya internet te ekoki kosalire yo ekoki kobebisaki bonzambe na yo vi ya biso bakongolais toza trop na bakritike tomonaya bolamu te tomonaya babien fe te tozalaka mpe positife te tozalaka mingi na banégativité biso positife ezalla moke ngativeté eleki mingi bakotalaka kaka oyo ya mabe yango kaka balobelaka batalaa kaka oyo ya moke ya salite yango babimisaka vrime soki oza na nzambe oyo obengama eyebika ye botika ye asala As mosala na ye na bonzambe soki mpe aza ya nzambe te nzambe akolakisa biso meboya na baprofesie te mpo biso tosepela na yango te alor mpo na kosukisa na kolobake baprofesie baoyela yo mama sideg mapata yo moko oza mosale na nzambe linga yo moko okɔtaka lisusu na baprofondɛrɛ otala soki eza vma ya solo oyo eza yango ya solo te beta yango vma kara mpo mingi bazoluka koya komonana kobima koluka barelation epai na yo mpo bazwa mbongo soki mpe báyebana soki mpe nini entoukas nayebi te mei yo moko ezalaka vma na litoi yi, na ekoti ya bonzambe voila conseil fifi okay. ya fifiladuser na kati ya bundasi so yango wana mama silvi mapata ok tokoti na lisolo tolobi ya paster marcelo tunas paster na biso marcelo tunas se derner tes azozapa ko te omoni nde tolobaka na makambo ya bonzambe soki osangisi yango na mayambo ya mokili sixe okoki kobebwa te yo sixe ekomema yo obunga ezalaka mpasi soki ozomimona lisusu place ya nzambe te okomi komona yo nzambe akokweisa yo ka oyo likambo oyo ezomonana lokola epai ya paster marcelo tonas so okomi komimona yo omoni lisusu nzambe te nzambe aobambo na nse ces derniere temps prédication na yo ezoza pako te maloba ma, ma, mingi okomi koteya paster marcelo eza lisu ya kibonzambe te ekomi ya mokili ekomi ya kibonzoto nalobi deja osali mosali na nzambe alobelaka bongo te oza nzambe te oh juj église catholique oza nzambe te za bible ezo pekisa yo mona yango normal bible ezopekisa kipede yo te yango eza nango normal eh? eza malamu te de biloko oyo pana nga na prédicatio nayo mpo tolandaka yo eyazapa ko te ekomi vema komema yo okomi kobima na bonzambe linga ozonga ndenge ozalelaki bato bapresaka yo mingi bato balingaka o mingi balandaka basegnema na yo mingi me okomi kozwa place ya nzambe okomi komonaki bongai okomi komonakiyondo oza ler na kati akongo nzokieza bongo te nzambe aya likoló na nyonso nzambe ndemt aleki biso onso omitia na place ya bonzambe te okomi kokitisa batobaomiskokolobelaae komi kobima bino osotboza batooy boktaa na balge oza mot ya bale biso toyebi te eyebiaka yoyo moko makambo okomi koloba n zonga na place na yo zonga naki bonzambe na yo okoya kobebisa vrimatme nde tolobaka tokomi na mikolo na suka oyo nyonso eza ya bonzambe te nzambe aobimisa bango nzambe azomonisa misala na bango vraiment ngana hosenga mizonga na, Mi na makambolobi soko ko s'excuser nango po mosal na nzambe après chakawana te ce qui est à César est à César ce qui est a Dieu est a Die. la bible nous encourage de prêcher l'évangile bible lubi na biso tout saba na saba auto critique na bah makambo ya ba religion mosusu non on ne parle pas a pour parler mal de autres religions non Parlons grand gloire à Dieu, parlons que de Dieu. To misa mais et to rende gloire à Jésus Christ, to parle ba merveille de Dieu, to parle la vie éternelle, to lobe la pe. O yon zambatele bisou ma bomba melekitoko, o yon la libisou yabolamu, o yza, surtout la vie éternelle. C'est ça que tout zalanango biti a, y a prédication nabiso. Biti ya prédication nabiso eza a yon kwe kritiké église, moko sungolom la c'est pas bon. Un serviteur de Dieu, tant zolo ba mettez ça à l'internet, Si tu na que vous internet t'encourage quoi quoi avez ce que vous avez fer tu peux pas prendre la place de Dieu pour vous e est dit que est-ce a que est avez bien? que vous église ete liloba na nzambe ete yamelaka bongo te vraimen esali biso pasi tanke biso pe tozali bapanzi sango na nzela na bozongi na makomi tozali moko oyo tozalaka kati na maloba na bonzambe totali tosali analyse moke teme tolobeli pamba te liloba na nzambe ekomi blaspheme La parole de Dieu ezote ya malisu su tendenge sengeli ba serviteur ebeli ya nzambe ba zote ya mingi makambo ezaleka ya mokili lilobana nzambe vraiment la parole de Dieu ezana placé les de, de susu tena mangomba toujours na ba cinema bozoso moko ya mokili mondaine b'exemple mokomélanger andengwana wana, ku pesa kaka ba twa envie ya kwa encourager bango na biloko ya mokili vrimen ifo botya liloba na nzambe na place na yango prédication nayo ezalaka bie ezalak kitoko ai ntango okomi kobeta ngo akote ekomikolembisa e, bato okitisakondima ya bato vil oyo tozalaki na yngo ya koloba mpona paster marcelo tounas zonga lisusu kati na bonzambe nzambe alola afungola yo lisusu malamu obimaki te oko okomi kobima luka ozonga ozonga lisusu bien ok merci na bandeko tosukisi so na oyo ezali likambo ya mosali mosusu tolobi Deniles. na nkombo ya denilesi denilesi azoleka se derniere temps na télévisio na bachaîne ebele tozomona azolobaloba mingi vriment mingi akoloba eza te ngai na kotalisaka bana na nzambe tokomi na mikolo na nsuka bieneme bafanakwiti bofongola miso ndeko soi naina ofungoli misu te ebondela nzambe makasi alakisa yo kison les vrɛ banani baza ya bosolo esikani yo okoki koniata lokolo na yo mpo osambela nzambe na solo epai wapi yo okozwa lobiko okozwa lipamboli okozwa kimia okozwa esengo epe okozwa la vi éternele mpo soki yesu azongi lelo oyo akuta yo bipai moko te oyo ozotepatepa mpo soki yesu azongi lelo oyo akokuta lokola badenilesi wapi na chaine ya fimbo na fimbo epai yanana boduga azosala interview soki anlevema eye lelo denilesi akokutamawapi ndenge nalobi epai yanana boduka na interview bien ema sur letemps bososola boyeba banani baza ya solo tango mosu makambo mosusu baoloba bayei nde kokangola bino nanu boza bafanakwiti bayei kofongola bino misu bino bafanakwiti bino bafanakwiti boyeba bozala basantima te nalobamingi bino bafanawiti ntango bokendaka koseme bokendaa kosalabado babenga bino te baraa bino te okendaa a batia a bino bokokkobonza ntango ozobonza libonza na yo yebaki ke ezokende epa ya nzambe ntango bazoya kobima bazomilobela bosolo na bino mpe bato bokenda ko assosie na bamakambo na bango bozo contribwe na bamasumu na bango bien eme sur le temps bible elobi sorte deile de babylone si vous ne voulez pas participer avec e na bamasumu na bango sorte kitte babylone la grande bobima bobima na kati ya babylone sur le temps yo moto ozal na kati ya babylone bobima bobima na babilone tokumi na ntemps oyo vima mongongw ya nzambe ezoganga donc o denilese azoloba yo ndeko ozala na misu ya molimo matoi ya molimo o comprendre eloko nini azoloba message nana nazozwa ango nini enini ngai nakoki kosala mpo nga nakangolama vila ok bandeko nyonso bolandaya biso na fri tv caprice nakanisi na sukisi na ngai awa mersi na bino nyonso boyoka ba... maloba oyo nzambe alola apambola bino Et beau partager en gros to tout qui sont implis, n'importe qui n'a surtout surtout na bon Et bo hesite, te bande bo na ba na na biblique, à chaîne, pour l'ertir biblique, chaque jour. Et puis l'ertir chaque semaine, de vendredi à vendredi. Donc tout débutez déjà depuis le 1er janvier, tout bande qui l'ertir a Bible. avertire oyo ya bible tobandi na livre ya jenese tobandaki jenese eh, 1 tozokende tii nzambe akobomba biso tokende kosukisa biblia mobimba soki oza na mposa y kotanga libiria kobanda na ebandele ya genesi banda na biso ndeko eza retard te toza nde le debut kota na biso na alertire oyo ekosala yo esengo makasi ekesunga yo vraiment ndeko ya koyeba mpe makomi ya nzambe yo yo moko komisa bolongwa na esclave ya kozala kaka bafaa na kwiti mpo ntango yo moko mpo oza na bonzambe ozo comprendre bibilia okozala na mposa te balobela yo prohesie okozala na mposa te ke baloba na yo ke masumu na yo elimbisami yo moko okozala connecte Yo Zambé, ma kambuna yo yo moko pe Zambé, oui, ou koki kolobelanaba serviteur de Dieu, mais ou kosa a déjà ba, ou solo, pe ou api ya mabe. Donc l'ertir, oyo oh, ya vendredi, chaque vendredi à vendredi, tout zana livre ya jeunesse, semaine oto bandai ki ya le vingt-neuf janvier eti le 5 février tozosaa lerture ya biblia ya livre ya genèse 16 na 18 2 épitre oyo yango tokotanga 2 semaines mobimba e chaque semaine topesaka partie na partie selon ndenge tokaboleli yango mpona toyeba kosunga na kotanga makomi donc tobandaki na genèse 1 etii tokomi sikoyo na 18 tosi tosilisi tokoloba dejà prmière partie ya création livre ya genesse tomonaki ndenge mokili ebandaki totangi etii toyo kosuka na mokili ya noe nzambe abomaki mokili ya noe noe abikaki ye na bana na ye e aparti ya noe na bana na ye nde tobandi 2 parti ya mokili oyo donc ebandami e nde na oyo abengami abraham alors tokocontinue oyo adali na yango mposa sabone na fri tv caprice epai wapi okozwaka Bonjour ma té na biso ya bozongi na makomi ou ipesa milina ngai ya binondo ko fifi la douceur na bondesse bien-aimé dans le Seigneur je vous aime beaucoup je vous love na souhaiter les binomi l'amour bangonga elamo partout bozwami bo partage akaba audio oyo poto e bana kosungana merci nabi binondo baso to singi merci na jerry son photo kolosit epi tosengi merci na bandeko oyo nyonso vraimant bolandaka nzambe apambola bino ebeleebele mpo te tokumisi mozalisi ya likoló mpe na ceaaw alola azwa lokumu amen amen